Bonjour, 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 Nabalandi Nyonso, Bolanda, cœur sensible partout. Oh yo, Koutami, vraiment, bah, gros bisous, ou t'es un cœur sensible. Balandia, cœur sensible, réseaux sociaux, Mundela Salango, pour na, bah, problème, ité, oh yo, ezakanakat, ya, communauté congolaise. Yoko ben, anka, ndengwana, communauté congolaise, nandenge, ke lingala, et sangsibiso, yango, te salaka, ete, communauté congolaise. Mais na réalité, ma kamsu se zaka vraiment ya ba Congolais te. Voilà ma lande kia sensible na linga ki na sala oyo. Ba tu ba bomba na kana sima ya kamera. Mais, ba emiso msu se sengela penza na mimoni sa. E sala ka penza bien. Po mutu oyo na zo lo bana e ayo ka bien. Nandenga kote alanga. Nandenge ako kompran ni na lobi. Voilà, voilà, des cœurs sensibles. Makamboye mboutou mboutou, mouete mouete. Bakangi princesse Mouibi. Marie-Jeanne Bolole Mouibi. Wana bazali ba comédien ya mboka na biso. Ke bayibi ba souki. Bayibi ba souki. Premièrement, na mouna ki Mama Congo. En passant, na mouni a zo sosola. Na tieli toi. Abane ko sosola. Nini Olga Kabelo pona basuki na yoki lito inga bi ah, mama Kongo pazanga makamute makamu ninyo nzoka tangu na tofandi natali na yoki vraiment mama Kongo azaki na raison azaki na raison pourquoi Olga Kabelo au akendaki na Kishasa. Tango ake na Kishasa ke kosa la fête. Yo tina nou entre parenthèse. Voilà. Olga Kabela sali sa ki fête awa na poto. Ouverture ya basuki na e. Yo kenda ke belé. Biso news to la ki invite kuna. Vraiment basuki ete kamaki wana. Basuki ete kamaki. Batupe o ya bapipi nani basuki ezo amaki. Ele kaki. Mais e yaki ko bimisa kabakata na makambu ba problème ye moko Olga Kabelo to bane ko muna ka makolone ba zo tia kabela mayanzi mbokatie abela mayanzi mbokatie franchement Olga Kabelo kamusinga et puis na dessi sona ebisote peut-être mutu so ebisote. Nga vraiment de nature na za hypocrisie. Soli kambwana eza boy na kolobelango boy. Soki o sepeli nango ça va, soki po ko sepeli nango pete ça va. Na sepeli kaka puisque batu to za kana kachwa mulangite. Oza wana pino za na kachwa mulangite. Mais vérité pona yebisa yo eza te ke ta on azo le bilo vérité ke mutema nange yini yote. Na koloba na o vérité. Pour peut-être, osa komi yebate makambozo sala. Fait wane bimisa ki mbonge bandeko. YouTube mobimo kumuna ka batye likolo wana nali yandi. Batye likolo wana nali yandi. Balobi azambo katye. Balobi soki michope katana. Ako kufa lelo lobi musika. Makambu niyo sotu ona tengu wana. Nana loba kyan. Bata rezo sosyo. Na yo kaki na mutema, na munoko ya mutu moko. Oh yo kumisi, ke azabien, apar ye muta salaba pibi ya ebele, ya bien ko le komo na gate. Vrema désolé, tiket na yebisa yo. O bosani, batumususu, kozwaneti ndakisa. Ba Irene Masiandoki. Ateke la yote, ata mutu moko ya Irene Masanduki. Asombe pa na yote. Yote kutu batebelete. Po Irene Masanduki ateka ke. Ateka kapenza. Me. Tolongoli batu nyon swana. Ata mutu moko. Kliyan. O na pibi ya Irene Masanduki. Asombe pa na yote. Reconnaissant. Fwe zalaka. Ngana moni mama Kongo kotomboka. Na kanisa zolo babiloba loba.
Ke oye baga no kolobate. Il fallait ofanda kimia. Abandi koko kolobane wana. Or ke, mama konga batwa sa kina raison. Vraiment, ba fête na yon nyon se bimisa ba problème. Maloba na yon nyon se bimisa ba problème. Yon za chronique eske. Oza moutou o te kakabiloko. Faut qu'on évite que ça n'a pas de problème n'a pas tout. Ton longo wana. Kaka le même fête wana. Yangwe bimi sa ba problème. O sombi ba biye na tata ya batu. Papa ya batu. Soto bandai ko te ka ba mesh wana te. Papa oyo. Mbe la zaga na problème ite. Papa na biso. Mbele ba finga ete. Papa na biso. Mbele kutata ba tebele ba hemi na bongelo ngina ete. Valande kunanga. Papa ya batu ni yanguna na ekolo ba pona telemaki. So keza haki nongo ba sukite. Papa na lingaka bima na ba televizyo te. Biso ba oyo ba tebele ba linga ba yeba papa na te. Me papa. A matan pe poti na Maroc, ezaki souka na sombele na likambo. Batu a Maroc ba fukama, batu Maroc bazaka imilie. Pona nini, makambu ya, ba, ya feti oto salaka. Batu a Maroc wana, baza batu ya nani? Baza batu ya rezo sosyo, ubiye baza batu ya ker sensible, batu a ba, Maroc, baza batu ya mama Kongo, baza batu ya Raisa. Baza batu ya Masianduk, baza batu ya nani? Ya la marene? Bata Maroko ya baza batu ya nani? Franchement, makambo sali ya esopio. Bandeko ndeko mwasi oli za akina Kishasa, asali feti ndeka asalaka ana Bruxelles. Abengisi ba komedien ba ye wana pona feti. Ndenge na yoki li solo po nga bilo musu na pedra katante po na bandote ale. Ke balata ki basuki yango mususu basimbi. Me basuki ebele ebungi. Sike tena ye disayo. Omoni ndenge osala ki feti awa na nini? Na poto epana yo. Ndenge osala ki feti awa na poto epana yo. Ezaki na chance mingi. Puisque mtu lokola ngai. Tuna mama Irene Masianduki. Na memaki 1500 pona somba mesh na yo. Mena muna ki nasomba ki nangate. Nasomba ki te. Puisque yo pesa kinga wana. Sasifi. Ezaki na batu musuba memaki bambongo na bango. Mama Irene paza ki na 1000 et quelques. Mais asomba kina ete. Si ko eza na mwe. Plus de chance pardon. Batu ba yiba yote. En plus même. Nakata nda ku kamere zalaki. En plus même. Napote ba avantage zaka gebele. O eza ke oza na. Chance ebele ba yiba yote. Mama. Me yo ke na Congo. Yo muna ki Congo za wapina Etazini. Omuna ki Kongo za wapi na Alimani. Omuna ki Kongo za wapi. Yo ke okaboli basuki balati musu basimbi. Mama. Metangu fete gesila mutu na mutu benda. Mutu na mutu benda. Donki mutu na mutu benda mutakangi telefoni na ye. Siko yo osible ka batumi balolo bike princess. Na Marie-Jeanne Bolele ndi ba grand fa kwa. Elo kwa nende sali mabe. Elo kwa na penzo solo lite. Elo kwa na penzo solo lite. Olinga kwa lo belongo petet na lolenge mususu. Ubiye mama. Suki yo ke siko ke osali sa fete ba suki. Omoni ke ba suki ba yibi. Mama. Enza nango oblige te. Osala ba emisyon. Eza vraiment obligé te ou salaba émission. Songa na ebi sote moutou soa ebi sote.
Ba vérité puis mi la rende awa. Ezala ki nango obligé te o le kapa le kechu. Nga so na ke Congo na lenga kananga batu ana teke na bani ko lenga ba batu to muna na télévision. Te! Na lenga bango te na muna bango normal. Na muna bango normal. Mais na muna ka la plupart ya batu bozo na poto. Donc devant batu ba le kana ba télévision. Beaucoup m'a gagné tibozo lenga. Oza la kana contact na ye. Oza la kana numéro de téléphone na ye. Oza la na ye ta un jour. Vraiment ni ne sa la bongo. Si ko mama, yoza mouta mumbongo. Mama yoza mouta mumbongo. Le no ba problème. Le no ba problème. Oye milie bat mousousou. O basala kaba pibi na yo o emilie bango. Puisque yo lobike, banda o banda makambu ya basuki. Banda kari na saye leo publicite, nano mona publicite modeli wana te, nano zo mutandengu wana susute. Banda kari na lunga place na yo. Mama, bato batika le wana o emilie bango, nga iso ki na banda yeko saye leo publicite. A partir d'aujourd'hui, so ki publicite na yo, mute sala ya kenaza na basuki. Na kati. So ki publicite na yo, mute sala ke, tangu yo ko futanga, na ke na sombi ndembi, na sombi frit, na sombi soso. Bana balie, mama, a partir d'aujourd'hui kata. So ki ngayi na sa ko publicite. Puisque za humiliation, so ki yo soye bate. Koma yo ko ko za na ba propos ya modèle la ndenge wana ke, batu nyo suwa sa ko ba publicite, oh yo Karina sa mama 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 boni hein boni et puis on lobi ke soko kuteni na nzelo ko pese mbote wane za ngoma bete et peso na neza ngoma bete mais oye za ke et loko mo pe ya ya grave salanga te za réseaux sociaux la sono solo li penza ma be o solo li ma be na kangata matoi. O solo li mabe. Bata roze soso nini. Batu ya rezo soso nini. O batia kimi na konflit. Bata rezo soso nini. Biso tumunika makambe bimi pu. Baba niko tia oma yanje. Baba niko fingo mbokate. Baba niko finga oso ki michope katana. Eske wane za bata rezo soso. Ye disanga muta finga yoma yanje. Michope katana. Nambo kati. Yebi sanga na bakroni mama. Bakroni mama. Toti na bapapa ndambo. Yebi sanga. Nani abadaye ko tia ba image wana. Na bakroni mama. Puisque yon lebi réseaux sociaux. Mama to zape batu. Awa yo koko kanga ba komedie nyo sumi yibi kuna. Ebo ngomba la simatango yo kokende. Puisque. Ah Yesu. Puisque ngana mona ka muta awa na tango akiti kuna suka kutene ba comédien azomona neti o komi world te neti ngai suki na ke na kokutana ba comédien surtout a boma relation yeza muto sola kana ye mubene eto bana kusone banda kala. Neba ite kuti ye muta abali de la pe. Na kuta na de la pe. Me ako zala ser. Ako zala ser na ngayi. Mubay ne frère. Normal. Ndenge na kena kota la batu ya fami. Bango pe baza na klasi ya batu ya fami. Na komona teke soki ndeni. Na kuta ina na bastar. Non. Me bino kosa ilango. Na donki ba telefon na bine tonda na ba. Ba limero nyon se ba pasteur a Congo. Ba limero nyon se ba comédie a Congo. Ba limero nyon so. E lo ka bozanga ka, limero ya Kela yangani, limero ya Koko Bilali, limero ya Bidi, ne yango bozanga ka. Est-ce que bozanga ka pe na limero ya ya Mbatantiala? Bozanga pe na limero ya Mbatantiala? Moi, je ne pense pas. Bon, ça, le numéro de papa Sonzo, je ne pense pas.
nous sommes tirés pour ça, on a numéro na bango. Il y a un téléphone, na bino ba mémoire, et ça, boso ton sa ba numéro ya batu. Boso ton di sa po. Puisque yo tango zo mona oton di se ba numéro ya ba comédien bato ba zana kuna ya ba kofi ya ba nani soki ba ya ba ba wata ba nani soki ba ba fali ba nani ba te bele bele zo mona ke yo so komi na somme oye ba ndena batu hm eza mabete eza mabete nga peso kuna bil ke na so ba numéro na me na mona ka baza ba ndeku na nga baza wana si ya ici soki eza na problème to ko bengana mais ça ndenge nous sale langote mais ndeko oliko ke na Congo ke ko kanga batu miyipi neti normalement ngai puna tieli sous li ko na ndaku nuna wabanga na wabanga na uyate puna na so ni tembela ngana tsala ndaku nuna wabanga po ezala ke meli moko Fouchette moko ya nord, ezali ki wana tango ke sensible ya ki baba ezali susute bandeko. Hein, ozo panza baninga sango ya mabe na facilité kaka boye. Ngata una yoki maloba na yo vraiment naza deci par rapport ya Irene Masanduk ndenga sa ila ko ba publicité. Puisque au teka ngana Irene Masanduk na mukoto sola ta 47 fois. Mais yo, parmi ba trois sœurs, y a quoi ba pib? On dit mika mutu moko. Fête na Belgique, bim sa problème. Ba tu ba kota ba prison, ba fukama, ma kolono wane ya ba yanziso ki toteli, ba tia partout, ba finga yo. Na ba malade, koutu o bisoto, eba ki na bisote, o finga ma. Ba finga yo ba malade, ba mayanzi, mbokatye. Wane zaki bata rezo sosote. Na mona kroni mama mokote na ba parole wana munoko. Me na kata munoko nezo bimaka mususu. Na kata munoko nezo kumisa batu mususu. Na kata munoko na yo oza kwa mbelik batu mususu. Franchement Olga. Na openze sopio. E sopio penza. E sopio makasi. Soko za mutu ozake omona makambu soki ndengwa na kaka me openza komona ngobongo te sopio ya mwana tindi maloba ipa ya Karin zongela grand sœur na yo pondinga zana amona kasayo neti partner moko ya nzote kweya walai Karin, zongi la grand sœur na yo. Nenge bo komande ngwana. Amona kaneti liboko ne moko mutekwe ya falo kotango un jour abamba. Amona kaneti likolo mutekwe ya un jour alo kotango abamba po atambola bien. Sans yo. Poko kumisa o akumisi yo. Nu wanjo o asaleli yo. Po ya lobike, amoni na ilo kama bete oyo, Karina sala ye, panda sete abande ko respecte ye, eme makolo mayanzi, tomone lango wad, makolo ya mayanzi. Eske ngayi panda sete an, nga na eba ki keso ki mi chope katana, na ebe leke ngwad, epa ya Karin. Makolo mayanzi, na mwone leke ngwad, epa ya Karin. O uta mboka tye, epa ya nani? Epa ya Karin. Yue loko tila ki kaka, lipa ya baguette, owa senga ki lipa. Tala, ba banalite moko, ya mike zanga nango tina. Nga pena koza anakata ndaku, mutu azo ya, habi plas moba teka ba baguette ya moto, na kokipi ko benga. Masya e, omoni soko komi na nani na net wana lekan mwa mke bateka baguette moko ndengo zo ya boyelanga wana sen wana zango promite me etoka ki awa lipe zo tambola rezo soso mobimba baguette zo tambola rezo soso mobimba et alors
mwana mama et puis le kambwa souka kuna kene osukisa bon mais quand même qu'on respecte ba comédien na biso s'il vous plaît bon mais quand même qu'on respecte ba comédien na biso s'il vous plaît baza ba comédien ya RDC mboka ya cœur sensible 100% moi na RDC ata un coup de koko longwate 100% moi na RDC quand on a vu mon boza ko bafoué boza ko maltraité ba comédien ou ya ngai na RDC vraiment na ko ata kuto le sanga tika na yo on a za awa yo mto tina minerva ni abiyaba na famille na biso kata ba chome ba koma batapous wana ko accepte ngo jamais po batu na batu ba bundla mboka na bango wana baza ba comédien ya RDC faut quand même di respect faut respect ezala respect faut respect ezala mama nyos na kata nda kwa linga ka ye abeta mwana na ye me muta libanda te mama nyos na kata nda kwa linga ka finga mwana na ye me muta libanda te non wantu kwa accepta ngo jamais soki ba yibaki eza mabe na koko betra ba mwa bo roteke na tango moni biloka batu baba na ko yibate eza mabe mais elle n'y a que sa manière. Moko ya koloba na bango na privé. Pas que oké no sala. Et monsieur pa ya le kechu. Non, tu accepte ngo jamais. Ata moi respect mke. Neti ngai cœur sensible. Banda na botama. Na na mankate star moko ya Angola. Nanute. Na na mankate star moko ya Congo Brazzaville. Nanute. Nan na mankate star moko soki ya mboka mnini nan na mankate. Ya mwana sengi bino, respect na ba star ya RDC Kinshasa. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Po bako ki kozaka toujours humilié bongote. Manière ya kotreke batu. Olo kana bango eza ebele. Bon, nengo ozana, ba komede nyon, so soki bazali 1 million, ozana ba limeoka telefona bango. Ya wana utolo ba awa, ne bozo waka ba limeoka ba telefona, ya, ya ba pasteur, ya ba komedien, ba tu nyon so ba ebana. Mebo, ozangi ka limeoka ya nkela yangani. Koko bilali, bidi bidi, na mbatantiala. Nandimite ko ozana ba limeoka na bango. Na senka mwa respect na ba comédienne o ya nga cœur sensible na RDC. Mama nyo sa a kolinga beta mwana na ye, me mutali banda, soka beti mwana ya mama wana, teza akabiente. Nga pende na saboe, na manka jamais ba comédien ya Angola, na manka jamais ba star ya Congo Brazzaville, ezala ya Cameroun, ezala ya Côte d'Ivoire, ezala ya ba star ya ba Allemand, ezala ya ba Belge, na mankana nute, ya ngufu mozaka na respect. Na ba star, ezate ke, n'importe quoi, n'importe quel problème, n'importe quel eloko, boyeka bolobi na facilité, non. Et puis, ba star na biso moko ba Congolais. Sampe ba star na biso na biso mo ba Congolais biloko na bino kete kamate za nil mais quand même respect un mouki mokili mo bimba batu bo fongula ba television soki bo bet na bino histoire ya Congo te YouTube na yo za kaput YouTube na yo kete la mate ya wana to tik la bino chance Bolo baka makambu ya RDC, mais boutika n'importe quoi, n'importe comment. Na yepe epa na bino ba star.
princesse na Marija ni bolole. Kombo oye yoka ni bo yibi neza bino. Eloko ni naibu se bino boe. Mama oye botinga ba alobaka boe. Mbongu nsala munsala. Soki bozo ba Kongo te princesse Marija ni bolole. Kende ko tu na ba Kongo. Kef sensi ba lobi. Mbongu nsala munsala. Ça veut dire quoi? Bako explique yo. Na lingale la kisi. Mbongo ezana esale nango. Bandeko. Yo okamati suki ya mutu. Ba periki ya mutu. Oyibi. Na lobite ke boyibi. Me soki bozwaki. Ou bien bino ba bambeli bino makambo. Ezana mutu musunde muta yibaki. Bo yo kangayi. Très bien. Yo okamati periki ya mutu oyibi. Mama. Na yebi ndeko moko ayiba periki ya mutu. Ayiba periki ya mutu. Soki aza mutu naturel, suki na ye moko sava. Soki alati periki mususu sava. Me soki alati periki wana. Azomo na neti misisa mitu ezo telema. Azomo na neti misisa mutu ezo telema. Te onka alati periki oya iba. Mama, suka suka. Mwana mwasu wana maye bimaye na mutu. Ba maye. Ba maye tonde na mutu. Ba maye. Moyibi. Ba miyibi woyoka. Obo yibi ba periki ya batu. Ba periki ebungi. Wana c'est vrai. Mais manière ya kolobela. Nde zanga kie. Kole kana television. Wana nde lokuto obo ya. Yo moyibi yoka. Mamana. Bambouma yama ima esale na mutu. Aluki ba docteur. Soki ba bendi mbouma oye bimaki. Ah, moussou se boti. Ba bendi mai moussou se boti. Suka suka ndekwana akota na sa mabele. Biloko moussou se za biloko ako yibate. Mama, nga ina koko kende pa ya Olga. Na memi valise ya munena wa. Alali singa na chambre oye zake. Ba etage ba perique. Ba etage kende kende na lali na chambre na yata panda un mois. Mama, valise nanga soke zala ki vide. Na kobima na valise nanga yi vide. Jamais na koko zwa ta perique moko na tia na poche, na zwa. Eza pratiquement impossible. Vi eza moko. Bino ba miyibi soki bo yibaki. Vi eza moko. Babiloko nyoso ya bato eza biloko ako yibate. Soki bozo na matoyi, bozo landa kere sensible, bo saisir. Na fungwa, bino bozo bana kini, bo fungwa ma deja. Nena zon lo babo, bozo fungwa ma deja. Biloko mousou seza biloko ako yibate. Chaque fois, on lui a kabe, le soka sali si fete. Ata tye kamera, mena mounoko na lo baka. Problème est zate, biloko eza wana, ou ya ko yiba, ako mona makambu na ye. Mama, maloba neza maloba ko saka anangote. Yo mto yiba ki periki ya mutu. Yo. Luka par tous les moyens, atana privé, ou s'esquize. Eza malamute. Lelo oyibi oza mbonne santé. E bongo ane otokokota. Bongo bana na yo. Bongo bana na yo. Mama, ouye kotika mukilo nikola perik. Perik. Magre sa oweza suki nanga. Ouye kotika nou mukilo nikola perik. Franchement. Désolé. Kango asali saka ba fete la ye. Ato moni periki moko ezo ngenga. Ba tongongo na matière moko boye oye sake. Na tango yo lati eza la suki ya ba mindele moko te ekokana periki wana. Mama ko yibate. Ko zwate. Vi eza moko. Vi eza moko. Nga la suki ya. Minga kolobeza li ya. Na suki ya. Na suki. Menga quel sensible
na mona na miss nanga batie makolo ya Olga mayandi balobe za kamichope katana balobe za mbokate na mona ngo epa ya rezo sosote na kroni mama mokote na mona biloko wana epa ya kagni mokonzi me lelo ye muka bimisi kagni mokonzi victime alobi ke batu nyonso basale ba pipe ya kagni mokonzi ne world mama batu ba adesi soki ngai na bandai ko sala pibi na yo soki na lia kana mbonga pibi na yo a partir d'aujourd'hui qui niat tout ce qu'il y a bye.